tout en noir. Oh, les gens qui ont rumba trap. Et ça, ils ont retirada. Na bandi ko songela. Ba Gaulois, il faut ba mairie, ba la maîtrise. Ya koyoka sango. Oh, ya te ko sala. Vie morte. Ouais, parce qu'on a film. Pourquoi faut pas à la maîtrise? Fallait à canne à sucre. Yo, yebi. On va faire la sélection, il y a des vétérans. Parce que faire un musicien local, azala a penser à péka dans la localité. Il y a un moment projet na bango zara projet local. Basangi sa ba musicien o ba sila. Yo pe na projet no ke musicien le rôle de plique, bo yemba na yi. O ke musicien le rôle la miel. O na lingala to bengi mafuta nzo. Ozo soye bo ke no ko yemba na yi. O ke musicien le rôle nani. Le rôle la soleil. Le rôle la c'est Léo. Ok, comme musicien, tout le rôle à 7 personnes, c'est Léo. Ok, koyemba na ye. Et puis na kati album na bino wana. Mutu amibiki sa ezaka bin. Bila koti na lisanga ba vétéran, ay ko tobi oh non mais nga na za bin. Na ko bunda pe na ko zonga nga. De bila longwa, yango moni depuis bila longwa na idéologie wana, moi va ku maison yango mi pe ko kepoto. Bila longina banda ko bimasuna na Ngapi, ngapi ba coach goga na ngana buzoba wana. Chance ba iba goga makambo. Voilà. Et le Gabil, et ben, on a un passeport. Si vous mettez visa, vous mettez le visa en France, et vous avez Djibouti. Si vous mettez le visa en France, et vous avez Djibouti. Mais depuis 1000 ans, on a un passeport. Bandela, donc voilà. Même pas PC. Mais, fais moi DJ, et yon a leader na yo, je comprends. Beaucoup qui ko toxique pe na banane bo tabazala kama elle. So ki oyebi définition ya autotune te fanda zwa kiti fanda. Autotune eza parce que alobela ki yango. Autotune eza oreette te o balataka ya nini ya retour ya son na scène te. Autotune ezalaka logiciel. Ya nettoyage ya voix na studio. Preuve ane ke bino pe bosalela yango. Mais tellement boza bazoba boyebi yango te. Chekele pete. Nzembo na binot. Chekele pete. Nzembo banani. Nzembo na bangot. Nzembo na bango bosalela autotune. Siko nde bosalela yango wana ebimisa bino ba faux musicien to ebimisa bino ndeni. Papa soyi boyebe loko te bofandi boye koli. Vous comprenez? Koye kole ngolo bateke oza zoba. Vous comprenez? Ofandi bateyo o comprendre ma solo c'est tout. Papa pour le moment biso toza na makambo. Pour le moment toza na makambo. Donc ba jeune bino wana bana miki wana ya bovan to kokota na kati te. Nini babenga ngo nini ba polémique apa mpamba o to kokota na kati te. Na moni Big Zaga lingaka bandango. Big Zaga lingaka banda buzoba na o héritier nda ozala plus na bénéfice na non ba buzoba na tolingo za na katite tango batumi bale batwa maele ba artiste ba fandi ayebi déjà que moi je vais bénéficier quelque chose de l'autre côté, l'autre aussi ayebi que na ko bénéficier quelque chose de l'autre côté. Tu viens pas ici ko ba no distraire biso ko loba que telle personne a ozala plus na a ko gagner plus que l'autre. Non. On comprend? Yo kitela ninga na bini. Lokola Robin azela ki yango héritier azu yango azwa koloba bongo ta abimisa so maloba mabe na kati ya enregistré yango bino héritier ngo bomona ke nani bokomi tina ba niveau bokomo chaba totanga makomba ba héritier botanga ba Robino botanga ba Feleo botanga ba Fabregas bino banoyo bo continuer ka bongo papa maloba pepa mtu msusu Ok, merci. Ngakuna oloba boye. Nazomona ngokutu c'est inutile ya kobandaka osala loka ba pique na ba Gaulois parce que
oyo nyonso héritier osala sikoyo oyo nyonso fala osala sikoyo epa bagaulois ekosimba te epa bagaulois ekozala kaka mabe lokola bango mpe nyonso baosala epa na biso ekozala kaka mabe mais biso au moins tozalaka na mwa sagesse moko boye mwa intelligence moko boye ya koloba bamakambo na bango tozalaka mwa na façon moko boye ya ndenge na biso ya kolobela excuse nga pele Kayamba mutu muso azwa na parole bongo yozongo. Ouais. Bozoka fali yango lokola mutu mwa yebaki ne miziki kaka te aprofite na machine wana mpo na koyemba mpo ani bosalaka biso boye mpo ani bodesevaka biso boye ntango DJ azoloba na yo awa ke fere azali na wenge maison mare azali na nzembo malonga te fere zwa lokola nzembo lokola vita imana ya kokomela nga batexte oyo fere akoma oyo ekoconvaincre nga lelo nabenga mishika nga aya koexplike ngango eza tala sasi te makambo nyonso ayema ya nzembo wana so biso tovandi kaka boye tolekisa batala biso baba de l'école tokomi na biso na bamaturité boye toyoka miziki oyo ekopesa so mayele ebasa impise toya koyoka bino bodefandaka babiloko ya bongo mpo ndi bosalaka biso boye bozwaka héritier botiaka kwa musicien moko ya nsima ndako na biso awa babeteye drum batie nini nzanza ya miliki babeteye kaku héritier wana bandi miziki lelo biso toabana 2010 te boya kokosa biso tokoli na rumba na seben oyo ya Congo boya kokosa biso eloko te héritier c'est un grand bakutani na grand bakosalela biso eloko malonga bokolinga boconvaincre biso ndeni bokosa bana na ba 2010 2005 biso toabana ba 1900 okosa biso te natiki mabamu ndeko mosu azwa DJ. Ouais. Donc, boutique la musique de tout le banda mona. DJ. Président. Ouais, ça fait que Emmanuel yo. Zona au repos, lobi moi mingi. On a loba ki te. Ye mutanga loba ba benga ki appel na kabaki pa roi 12. Welisa baninga pe baloba. Welisa zo. Ata moi bagolwa makambo bokota ngo na opona nini. Donc bokota ngo ka pesa miziki po eza héritier azala adversaire na bino direct lelo po fali bopona ye azala adversaire na bino ndenge bopona ye yango ka il faut bokota ngo eza guerre ya miziki eza totie tango fali akomelaki héritier na page na ye ke bakosenferme basala pute faire epek alekaki une émission par Gauthier Sey annonçaki pe featuring na fabricage c'est ça musique to luka total abagondeur donc le voilà featuring ya héritier na fali et etc qui peut côté à faire ça la pe featuring na fabricage pour na faire featuring nyonso faire ça na vie na ye et kozala na hauteur te kozala na niveau te ya fit ya collaboration ya fali na héritier il faut poser en hauteur il faut y pas yembisa Fabrice na bachan na ye na baye basala mwa eloko moko boye na Fabrice po eza na niveau po ecréer problème ecréer mwa ampleur moko boye po faire ye akreaka ampleur akreaka buzz na eloko oyo baninga baosala faire asinspiraka te faire aza artiste moko aza na inspiration te donc po ye aza il faut bato basala ye asakroche na eloko bato basali po ye mpe balobele na bapanel ne eloko toolobele boye po naomona ku tite okotisa nkombo na ye boye ezaka mpo baza na mauvaise foi bazokota makambo eza ye bango te mpo na nga bazalaki bato moko bavandi bazela résultat po faire aza artiste oyo abeta bafeaturing na bamisien congolais koleka tous les misiens congolais faire ayemba na bamisien tu faire ayemba na wera uta maison mais faire ayemba na Kofi Olomide faire ayem asali dynastie atomoni tala mulongo ya ba artiste belé et ata na chanson moko te collaboration moko te oyo ya Kocha o ata golo moko matiawa na mona ndeko na nga shuna linga so na mati na ba live na mona ke na yebisa ke loko azaka lâche te il faut za mobile il faut o asumaka ke oza goloa ndenge bandeko tu ba wasimi awa ke na spiritas na warrior kosala la sembla te lokola oza mélomane mais ozo pencher mukie côté ba goloa pour na luka défendre bango non faire abeti featuring asali album ya featuring oto yebaka te ezaka album urbain to ezaka album rumba asala ngo na ba 2 volume premier volume deuxième volume ayemba na ba musicien nyonso ayemba na ba déplique ayemba na ba miel ayemba na 32 featuring ayembi na rebo na moment oyo rebo mama na bango succès ya fou
featuring tout collaboration sore basalaka etimbaka Fera yembi na Rebo Fera yembi na Baba Kanam Fera yembi na ser na biso ya Ivoirien onani José Fere aya yembi na Soleil Fere aya yembi na Inosbi Fera aya yembi na Inosbi Fera aya yembi na Serge Mabiala Fera yembi na c'est le goût de la deuxième fois ou troisième son abo sanité oh ba yemba et bouger na tika lo mona jamais pané